Mbote na bino nyonso balandi ya Bayoka Bilengi TV Kishasa makambo mokili makambo awa tozwami na komina Ngiringiri na direction ya Gambela na veni Lokelenge esika depo oye bombaka ba bilokos nyonso tu batekaka eziki na butu ya 4h bandeko batémoigner que courant ezalaki te source ya moto ezali koyebana te na bandi bozomona moto ezalaki ya makasi parce que toiture tout eziki ekwei. Vraiment bandeko bino mimi awa Kinshasa bino ba continuer ko saler la bougie bo sala keba parce que baba kama ya buza malamu tetala bandeko ba perdre biloko tout oyo ba bombaka awa na dépôt ya lopango oyo nyonso to eziki ata eloko moko te etikali vraiment epesi passe na motema mawa mingi vraiment. Source ya moto ezali koyebana te na bandi na milili bozomona ndenge logette ya mwana logette eza mobimba eziki te. Vraiment bandeko balandi ya Bayoka Bilengi TV chaîne bino ya actualité ya ngoyo bo continuer ko s'abonner ebele na chaîne bino parce que chaîne ya actualité de la RDC et ça c'est moko Bayoka Bilengi TV.